Bango en privé dernièrement, ba petit ba soutenaka mutu na bango. Alobi nini? Toyebi na soki Fally azala numéro 1, mais todiembelaki kaka parce que soki odiembeli te nde Fally na moment actualité eza te. Faut ka nadiembelaka ye, nafingaki, naloba mpo nasala bavie. Non, boyebana noki Fally azala numéro 1, mais boyaka toujours ntango boycotter mpo batia yo ka. Azongani na France dernier jour, apresta te mpona pour éviter, mpo aboyaka nde kofula mutu. Omoni ya, quand tu es le numéro 1, owela na mutu te. Soki mutu aweli, otikela ye parce que tu es sûr de toi. Yango Fally asalaka, atikela kotu. So oweli, en tout cas atiki. Anosaki ka double stade de Martyrs. Oyoki bongo festival eye 3 jours pour dire ke asalaki ndenge alasala 3. Owelaka nde nini? Donc azalaka toujours initiateur. Soki ainitie eloko, ale yo élève oye kocopier yango. C'est ça, pays oyo mpenza. Bamusicien eza kaka naza na boye, naza na boye, matolo bolelaka bato, mais bosala mpe eloko, bosungaka mpe population. C'est pas seulement oza leader. Leader, il faut oza na influence, osalaka mpe babien, babolamu oyo esungaka bato mpe bato basepelaka na yo. Ekóma nango kaka monde atembe, monde atembe koboya. Donc tu penses que so obude moninga nde yo oza nzoko wana yo mpe te. Bosala assemblée, oboya na nsima bokopiaka Fally mpo aza aigle ya numéro 1, Mobutu. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne MJU Télévision Mami Wanza. C'est bel et bien votre humble servante Myriana et Lolo. Derrière la caméra, c'est Ben Neymar. Je suis accompagnée de mon cordon Danu Chumanga. Je salue la première dame de cette chaîne, Maman Mami Wanza, et son mari, Papa Micha de Paris. Aujourd'hui, c'est notre émission d'analyse. Nous allons un peu essayer d'en parler. C'est notre musicien international qui est Fally Ipupa. Moto azosala la fierté ya mboka. Sans Fally Ipupa, zéro. Moto azotombola drapeau ya Congo likolo. Donc pour Congo eyokana lelo, c'est grâce à Fally. Musique ekufaki nango na Congo, Fally ekosekwisa yango lisusu. Ayekopesa lisusu goût, ayekopesa espoir na baleki oyo bazwa na nsima ke baespérer ke Congo esala toujours. À l'époque, ezalaki kaka les Américains, le Nigériens et tout, mais pour le moment, c'est le Congo qui gagne. Grâce à Fally Ipupa, drapeau Congo eza toujours likolo. Il est toujours le numéro 1 jusqu'à présent. Azina mutu alongolé na poste wana te. Donc Fally ou rien au Congo pour le moment. Partout tozomona, même 207 oti obima quelques jours, façon ezobeta mwa eza te. Baalbum nyonso ebima, toyoka te. Badynastie ekunda, mokofi akufa ne kala. Donc elo te à part e Fally, mobulu. 207, diplôme d'état, toyokaka obima boye, ozonga boye. Donc tocomprendre te. Babiso eza époque ya moto atosala nini, esimba nango ka te. Quel que soit ba le haut et le bas, mais Fally reste toujours le numéro 1 oyo tozotombola lelo. Soki bamusicien ebele bakomi kose flotter bapoitrine, bakomi oluka mpe batia badate, okisi nzoka bai botia badate, grâce à Fally Ipupa. Un contre tous, alonga bitumba bakombata yango. Bamisu bazwa fierté akoba eloko baobeta musique, alors que soki ezalaki Fally te, rien. Yango aloba sans Fally, non, non, non. Donc sans ye, mobulu. Soki Fally te lelo, moto anga tia date na Poto aza te. Bazalaka na Kongo kaka monoko, balobaka ebele, melo basala tomona yango te. Tomonaka eloko moko te aka awa. Mpo musique ekoma elo international, c'est grâce à Fally. Awa ezalaka ba featuring, donc featuring kaka na Congo entre les Congolais. Mais mwana wana, ntango aye, abi te mikolo basuka nango ka anga fona tombola drapeau Congo eke mosika. Donc il faut kala mema musique ya Congo eyo toyebana mpe monde entier, suka kaka na Congo te. Yango wana banda na ye aki obeta nano na celui qu'on appelle le King R. Kelly. Mpo obeta na R. Kelly, faut ozala osala ni featuring, faut ozala. Mais Fally Ipupa asala yango mpe ntongo. Tant que mikolo misusu babanda olala ya banda déjà bafeaturing, aza mwa moke, azali na vision de lo vision de l'aigle kani ya mibenga Aigle Mobutu. Donc azalaki na vision wana, abanda bafeaturing ntongo. Misusu bazali kolala, bazolamuka na retard, aza déjà na écart oyo atika bango nango. Ntango azomibenga Mobutu, parce que azocoloniser depuis 2006 ti lelo. Donc ye kaka namoni no musicien oyo azofaire face à na moment oyo aza te. Sans Fally Ipupa, non, non, non et rien du tout. Il est le seul oyo azosala fierté ya Congo. Dernièrement, toto omoni na Milan. Moi, je pensais que bawarrior basuka na bango kaka na bafrance et tout, mais ti na Rome, na Italie, Fally mpo bawarrior bazo. Donc esengo moko plein à craquer elekelanga na bino. Moi, je pensais que tozalaka na Congo, na bafrance et tout, nzoka ti na Italie. Fally Ipupa aza toujours le populaire. Tozomona Aye koyebisa biso eloko moko ke totika koliesa musique. Bamusicien congolais batomboka, basilika, balobi asalaki vantard te, azosunga nde bacongolais ke botika koliesa musique. Ozobeta musique, ozwa mbongo noka otia ange mpo bamona kobeta musique, tosalaki eloko. Non, mais tika musique eliesa yo. Musique nde ekomisa yo na niveau moko ke yo ozoliesa musique, okoévolue jour nini? Okomarche te. Mpo epa Fally, mpo ozwa simple libanga, fo ozala na 20 000 $ simple mpo abwaka yo kaka 20 000 $. So eza te oyo bacarrière ya bato misusu awa, mpo akoki oyembela yo chanson, mais mpo aza ata 10 000 $, c'est tout un problème. Comment et pourquoi pas accepter qu'aza international et c'est lui le numéro 1? Aolakisa bino bapas à suivre mpo bokoma mpe bainternational lokwa ye, mais bocomprene yango te, boignoraka toujours. Ntango libanga eza na 20 000 $, alobaki yango mpo ayemba yo po ayemba bamarlène, babibi, badelarete. Donc tala kaka. Bon, premièrement, no mpo oyokana na moment oyo bato bayeba oFally, ayembo kaka mpo nzembo aFally na libanga, public eyembaka na libanga, babwaka yo, bato bayemba yo mpe babwaka yo. Ntango yango bomoni Fally ayembaka te, azwaka toujours micro adépose, atie kaka boye, c'est le public qui chante pour lui, parce que ntango musicien akotaka na studio, eza po akanga. Donc eloko azoyemba, public bayemba yango nyonso, bayeba. Et ce qui fait la fierté et ce qui fait que artiste asalaki mosala. Mais quand toi tu prends le micro, tie na public, bayembaka te, bayebi te, tu es nul. Mosala osala ekenda nango kaka ya pamba, osala eloko te. Mais Fally so ayembi yo na moment oyo na libanga na yo na, donc tout ndenge ayembi nde public eyemba. C'est pourquoi bawayo balobaka Fally koyemba te, tiela biso kaka micro, toyemba na place na yo. Oyemba yango na studio, ça suffit pour nous, ekoka mpona bawarrior. 100 000 $ wana, mpo Fally ayemba, fo oza na 100 000. Alakisaki baniveau aza na koya so baniveau asete, il est le numéro 1 ce moment. Bamisu toyoka mpo ayemba yo, ayemba moto apesa 5 000 dollars. Donc tu vois, mais ye ntango azo apprendre bino ke non, il faut kovaloriser eloko na yo. Musique nde esala azala oyo aza lelo. Tout ce qu'il a, c'est grâce à la musique. Donc il faut ozala professionnel na eloko ozosala. Dernièrement, il était en France, il était ici le samedi passé et les samedis, il était ici les samedis. Il est venu uniquement mpona kolivrer concert na Braza, uniquement pour ça. Oyo bafuteli, ezalaki mariage, concert privé, bafuteli 200 000 $ juste mpona concert, aassiste na mariage. Tala niveau miseni na Congo, bakobenge mpo asa eloko ya ndenge wana. À part Fally, mosusu aza te. Il est le seul qui le fait. Pourquoi pas bosopele bafleur, bobetele maboko? Na comprendre te pourquoi ecréa toujours polémique quand il s'agit de Fally Ipupa. Soki etola moto ebrille, talent na ye ezotombwama, pourquoi les combattre? Photo ndimaka azosala, azotombola drapeau Congo. Au lieu d'être fier, c'est notre fort congolais qui le fait, mais biso tovanda nde tocritiquer, toloba non. Quand il s'agit de Fally Ipupa, c'est tout le monde qui s'élève, c'est tout le monde qui révolte. C'est pas normal, c'est pas normal. Faut tobeta maboko, aza mwana Congo, ye nde azovaloriser musique na biso eke liboso. Ti ndenge tocréaka babase wana, en tout cas ezala, c'est honte à nous. Tant tomona baWizkid na baDavido, autrefois on a vu la maman de Davido à l'aéroport, Wizkid amemela ye valise. Au Congo ici, ça ne peut pas se faire. Mise nyonso ayeba mingi, mise nyonso azalaka maestro, mise nyonso azalaka pro, ye nde bo. Non, on est tous des Congolais, tozala wana mpo ya kobomana te, mais climat de paix soki règne mpe esala kitoko makasi. Je signale encore que ce 17 août, Fally Ipupa aozala na est du pays, aozala na Bukavu. Il est le seul musicien na moment oyo asoutenaka pays, azosoutenir FARDC na moment oyo. Bamusicien mosusu baseflota bapatri, toza na bambongo, on a des vilans, on a des ceci, on a des cela. Eloko bosalaka tomonaka te. Bapesa bino bapasseport, tomona mpe eloko bosala bapasseport yango te. Bosala nini mpo na mboka? Basunga na nini? Mais yake se Fally la oyo bainsultaka jour et nuit, moto ase sacrifiaka, azotinda baambulance na est, azofungola, bientôt azoinaugure école na est, afungolaki mpo bana batanga, atindaka biloko ya kolia kutu, n'en parlons pas. Azosala nyonso mpo na mboka oyo. Pourquoi pas kolinga ye? Pourquoi pas kozala na motema wana? N'en parlons plus à ce qui concerne le visa. Ntango azoaide bato na bavisa, baoke poto, eza mpona kosunga toujours peuple congolais. Elongo ezodiminuer bachômage, parce que une fois yo oke, okoaider famille na yo, bazala su kolelalela te. Nyonso wana ifo tobeta Fally maboko. Pourquoi ki motema mabe ya congolais elekaka niveau boye? Moto ata osala bolamu, ozoboyikote kaka mabe kaka nde otia liboso, bolamu wana otiaka na nsima. En tout cas, peuple congolais, toza bato tosambelaka pe te, toza bato tosambelaka yango moko mpo otali na oke non, nandima mpe moninga ate eloko asali bien que Intérieure tondimaka, intérieurement tomonaka même moto aniaka Fally. Momona video ebimi, azobina kaka nyimbo Fally, azoloba yango en privé. Dernièrement, bapetits basoutenaka mutu na bango, alobi nini? Toyebi na soki Fally azala numéro 1, mais todiembelaki kaka parce que soki odiembeli te nde Fally na moment actualité eza te. Faut ka nadiembelaka ye, nafingaki, naloba mpo nasala bavues. Donc boyebana bino ke Fally azala numéro 1, mais boyaka toujours ntango boycotter mpo batia yo ka. Toyeba déjà bino yango. Même toboyaki no wifi parce que toboyaki tofula bato wana, toboyaki wifi yango wana. Depuis chanson ebimaki, ya combien de vues? Et dcc ti oye na nsima eza na combien de vues? Vous comprenez nani azodiembela nani, nani alukaka succès na nsima ya nani? C'est ça le Congo. Depuis Wendo ti lelo, bolobaka Wendo, toboya te. Nani aya na disque d'or ya solo mpenza na mboka? Bomoni disque d'or, bondimi ke oui, congolais aza na disque d'or certifié. Mutu nyonso aza na batéléphone, bokoti même na internet, Google, bopose question, bozwa réponse. Pourquoi toujours chercher à faire du mal à quelqu'un? Pourquoi? Akokaki nde mpe kolobaka lelo alamuki, vu que je suis tellement combattu au Congo, na changer nationalité, nalongwa nanga congolais. Akosala yango, mais aboyi. Il accepte tout, azosoutenir kaka Congo, azoélever drapeau Congo. Congolais ezala mpe motema malamu, eza motema malamu. Disque d'or, disque diamant, disque platine, soki toyeba yango lelo, c'est grâce à Fally. Bravo à lui, faut tobetele maboko. Motema mabe ya congolais, andima kaka te. Babanda olobaloba mingi, batrophée wana ezala lokuta, mais tomoni Fabregas, jour azwaki ya ye trophée, bavideo nyonso yango partout, azoposte na internet. Vous voyez esengo wana? Maintenant lui, il en a combien de trophées? Sikoyo soki alobi il est orgueil, non. Ntango oza na batrophée no, ezoprouver kosalaka eloko. En tout cas, faut ozala esengo, omona mosala osala talent, il faut ozala toujours na esengo. Pourquoi pas être fier de lui? Fabregas azwi kaka moko, mais asali nango bavideo monde entier qui vantard eke ezongi. Maintenant lui qui en a assez, il y a moyen compter kutu ya te, plus de 100 trophées, parce que aza Fally Ipupa, akoki osepela te soki alobi il est orgueilleux? Comment bamusicien oyo balelaka lelaka na podium tout le temps, bazolelaka na bakombo bakonzi na monoko? Yo eloko oyo ezaka oleli mama Denise ya otalelanga, eloko oyo olelaka miziki nde yango wana. Olelaki Fally azongiselo musique na poto, oli oloba no merci Fally, ozwa ntan oloba ngo te, mais oke kaka obandi musique, okomi suku na oleli kaka na podium ke musique ekomi mpasi. So ekomi mpasi, mais tikaki okata bilanga. So musique ya mpasi, ozwi munduki, oke kobunda na este, bazoluka bato. Okoki musique te, kaka yo kaka kolelaka mokolo, kaka kolelaka. Bon, toyebi te okoti kolela na age nini, parce que bientôt 50 ans, demi siècle, yo kolelaka kaka, kolelaka, olela ti wapi? Il faut ozala responsable na eloko ozosala. Olingi musique ate ko makasi, yo supporte kaka kolela te, kanga motema, oza mobali. Francophonie, olela, olela, odiembela Fally. Il faut kaka yo mpo prester dernier jour, parce que Fally asalaki ouverture. Fally faka prester 2 jours, vu que alingaka nde mawelisa te, atikela yo, azongani na France. Dernier jour apresta te mpona pour éviter, mpo aboyaka nde kofula mutu. Omoni ya, quand tu es le numéro 1, owela na mutu te. So mutu aweli, otikela ye, parce que tu es sûr de toi. Yango Fally asalaka, atikela kotu. So oweli, en tout cas atiki, anosaki ka double stade de Martyrs. Oyoki bongo festival eye 3 jours pour dire ke asalaki ndenge alasala 3. Owelaka nde nini? Donc azalaka toujours initiateur. Soki ainitie eloko, ale yo élève oye kocopier yango, c'est ça. Soki afali ainitie eloko, ale yo oye kocopier yango. Il faut ba na encourager gouvernement baarrêter no makambo yango, parce que eza kaka comparaison, parce que tel asali, nga mpe faut nasala. Non, zala mpe initiateur, bimisaka makambo na yo oyo ya yo moko ofandi, obimisi yango na oki osali boye. Bamusicien misusu awa boye o légende ya mboka, légende osila no kala, album eyebana su te. Fally ya motema mabe makasi. Fally vraiment motema mabe, akomisa miziki pasi. Omona papa mobima akoma rappeur, o légende mokoma rappeur, okoma osala rap, rap esimbi te, ozonga boye, esimba nango kati. Fally ya motema mabe, aigle oya motema mabe makasi, parce que olelisa bato. Bato bakóma basuki ya pembe, bakola, mais yo ozongisi bango barappeur. N'importe ya lelo ozu tata suki ya pembe, azonga rappeur. Non, aigle oya motema mabe makasi, ezala te. Janvier bafanda, alobi, azoyebisanga bimiana ka concert, je suis au Congo, mais nazwi libanga na mila abi. Donc j'étais sur place, bauna na libanga wana, libanga oyo bafutela 20 000 $, mais azwi gratuit. Etrouble ye mémoire, akebo azonga partout, toujours libanga na osentir. Fally so abwaki oyo na moment oyo na minute oyo, bato babanga opesa mbongo bango bamisie. Motu mpo ata ayembi yo, succès esila nango, nani aoyoka yo? Nani? Mais soki ayembi, tala kaka bibi ndenge ayembami monde entier de la reta, tala kaka ndenge babakalos. Donc tala bamarlene tesa. So Fally ayembi oyo na moment oyo, seke yo nde okangi makambo, yo nde actualité. Actualité eza kaka yo na yo 207. Donc Fally so aye kaka akangi. So aye kaka ba album mosusu ebima, ekundama nango ti lelo, toyeba te so mpe ekenda nango nde nini sor eyebana te. Mais omona ka soi-disant bato yango baleki, bandi ofinga Fally. Eloko moke ese passé ate esimbi te, oleki ko bandi ofinga Fally. Nde asalaka makambo mine esimba te. Toloba nanu o main noire. Main noire yango ezalaka Fally aprestaka dernièrement na Award de France. Ifaka Fally vraiment améritaka azwa yango mpona prestation ya U Arena, ezalaki meilleur. Mais vu que c'était ezalaki na France, balongisaki ndeko na bango français, bakitisaki Fally. Pourquoi on n'a pas parlé de main noire si c'était seulement nous ici au Congo, bamusicien local oyo bekomi kaka Fally nde ake kobebisa makambo na bango mpo esimba te? Mpo il faut kondimaka échec ntango esimbi te. Zala sincère, oyebisa bato: en tout cas nasalaki nyonso, mais esimbi nango te. Mutu so oza sincère, eza eloko eleka sincérité na vie ya mutu te. Na privé osala basemblant, mais na miso bato osala semblant, intérieurement tu es conscient que eh, jo wana aleka ngai, moto wana aleka ngai. Mais na miso baso oye oluka toujours polémique kaka te. Motu des fois faut conscience esalaka. Lelo bamusicien batutaka tolo, naza motu monene, naa na bambongo. Qui pense faire du bien dans ce pays en étant musicien na moment oyo pasi bato banyoka, banani azosunga? Tozomona te. Eza kaka moi, jeu de village, g g g g, bamesie baje baleki ebele. Kaka Fally wana bofingaka, orphelinat eza, wasungaka baorphelin, aoza baorphelin en charge. Nzambe apambola moto abongo te. Ndenge nini akoélever te? Na ndenge nini azosacrifier mbongo ne mpo akosunga bana bazanga baboti, bakufisa baboti? Nzambe akorécompenser toujours. C'est pourquoi carrière nie kozala toujours élevé. Tota omona Nana Ketchup, anniversaire atiki kofêter na bato ya mbongo, mais ake kofêter na orphelinat, préparer biloko ya kolia, ya komela. Donc ake kofêter na baorphelin, esali bien. Ata Nzambe alola, azotala babolamu ya boye. Tokoni yango te, tokoni yango te. Amoki toza motema mabe. Ekole azotangisa baorphelin wana, bamusicien baa na bambongo, pourquoi basala yango te? Je félicite Mapata parce que ye mpe aote osala ye dernièrement, tomoni 100 bana basepeli, ezocontribuer mpo na république. Mais bozwa bapasseport diplomatique, bozwa, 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 tomoni eloko bosala nango te. Pays oyo mpenza, bamusicien eza kaka naza na boye, naza na boye, matolo bolelaka bato, mais bosala mpe eloko, bosungaka mpe population. C'est pas seulement oza leader. Leader, il faut oza na influence, osalaka mpe babien, babolamu oyo esungaka bato mpe bato basepelaka na yo. Ekóma nango kaka monde atembe, monde atembe koboya. Donc tu penses que so obude moninga nde yo oza nzoko wana, ope te. Bosala assemblée, oboya, na nsima bokopiaka Fally mpo aza aigle ya numéro 1. Mobutu ayeba mipesa Mobutu mpo ti lelo de 2006 ti lelo 2024 azocoloniser musique congolaise. Moto aza te, concurrent aza te. Soki tobi totala bilan, chaque artiste apesa bilan ya 2024, parce alivré combien de concerts na combien de pays, nani aotema na Fally? Boza te. Mais ti bosalaka bambanga, boya bolobaka mpoka bato bayoka bino, bosala mpe badébat na eloko eza sincère. Oza conscient ke eloko na aloba eza vrai, eza te ka sentiment mato ya bato esepela. Vraiment, les warriors, vous êtes de meilleurs fans du monde. Kaka kombo na ndenge ebengami bawarrior wana, les guerriers, vous êtes vraiment des guerriers, je vous applaudis. Fally Ipupa yeba vraiment, je sali Rema. Rema warrior moko atongo abunda bitumba na martyr. Ye vraiment abi Fally ou rien. Coiffeur moko, donc so asimbi yo coiffeur, mais ozwa kaka okóma lokwa Fally, babote wana epusana kaka lokwa Fally. Ah, toza na salon Paris. Donc so oluki, olingi bacoiffer lokwa Fally to babote bongo, oluka Rema. Rema osala babiloko ya bongo. Lelo awa moto ekóma kaka Fally. Ntango banda okanga foto na bamusicien, ezala nini? Or donc aluka visibilité. Tomona na tapis rouge bamusicien congolaise misu baapparaître na tapis, eboya kopela parce que azalaki invité te. Oye kosala nini? Bafutela bambongo oyo. Mo mwana mpe azalaka ofinga bato, akenda osala nini? Eza so Fally akangi na motu foto, balobi aluka toujours visibilité, akenda osala nini? Ils ont compris que il faut être au milieu des stars mpo ozala star. Entre bango nde ozwa baidée, ozwa makambo. Eza te kaka na Congo bovandaka oloba mingi na. Ils ont compris que le featuring etekaka mutu. So Fally aza oyo aza lelo parce que areva featuring ntongo oyo ebimi lisu na internet awa ke Fally bana mapasa wana. So ebimi wapi? Mobali aboyani lisumu lokwa Fally afandaka na Ketchup na ye. Jalousie kaka ndenge ekɔta bino, boluka toujours boprovoquer basujet mpo boluka bokitaka succès na ye. Bobosanaki à chaque fois boyaka na bakomba, nzambe elevaki. Omona disque d'or mosu elandi a na boye na bakomba ya bakeine eyaka boyale. Ntango ozolobaki Fally nde abotisi yo bana. Wapi bapreuve? Bapreuve elakisi ke bosali test ya makila eprouve ke baza bana Fally. To ozoya na base mpo bayoka yo, batala yo mpo bongo nde mama bakei ayaka Niki Menga ayela biso bongo aza na zemi. Mais ti lelo bato bakota baprison likolo ya makambo ezalaka solo te. Nsima nango baya kosenga baexcuse, baprésente baexcuse na bango. Toyeba déjà bino boyaka bongo, moto nyonso efo adiembela Fally mpo ye nde makambo. Soki oye na nkombo a Fally, otalama. Soki oye na nkombo a Fally, bandima yo. Oyo wana liso ebimi wapi? Bolakisa biso test ya paternité qui prouve que c'est Fally le responsable ya bana wana, ye nde papa na bango, c'est leur parent biologique. Baresponsabilité Fally aza nango lelo, azopesa no mutu famille na ye te, ndeko te, mais visa ebongo bana wana, Fally akoza incapable ya prendre bango en charge. Bana oyo soi-disant bana bo baFally, akokokozwa bango en charge te. Ntango asupporte baorphelin, acréer orphelinat mpo soutenir les orphelins, ayebi baboti na bango te, nde bana oyo aye makila na ye, Fally akoboya yango to akozanga mbongo prendre bango en charge. Toloba makambo so avant oye otake mutu, tala mpe rang nini mutu wana aza, ta niveau na ye aza na niveau nini. Eza te na Kongo boyeba valeur ya mutu te, boyebaka importance ya mutu te. Bokocompare mutu bodimi mpo boluka toujours bodimine bato. Toyebi ki y a des musiciens qui sont derrière vous, batindaka bino, oyo bazalaka contre succès ya Fally, eshokaka bango, batinda bino boya na babase na internet. Toyeba yango, toyeba bofutaka bachroniqueur bambongo mpo baya koloba makambo. Toyeba bino. En tout cas na Congo na moi, j'espère ke bayeba te Fally aza nani, eh? Bapese baplace oyo améritaka, nayeba yango te. Bamonaki eloko bamisi ya bango apampamba balekaka na Congo awa, nayeba yango te vraiment. En tout cas Fally aza moto oyo akosakana na ye te. Fally aza moto akosakana na ye te, kopesa barespect na ye, baniveau na ye, parce que talaka Fally, soki ye te lelo nde musique congolaise esi ekufa. Soki ye te vraiment, mbe bafeaturing ezala nango kutu te, eloko te. Mbe toyeba badisque d'or te, badisque platine te, tonga toyeba yango te. Tonga toyeba bamisusu mpe banga bayeba même pas ke bacollabora mpe na mindele na baétranger, parce que biso ezalaka toujours entre nous ici au Congo. Mwana wana fongola biso misu. Lelo tokomi na niveau tokomi, tozwa fierté, toki obeta na poto mpo abundela biso na bacombattant. Eza eloko musicien congolais nyonso fo ayena lobi merci Fally. Après simoki ebeta oyo olobi merci Fally après, parce que c'est grâce à lui nde lelo musique ezongi. Boignoraka yango parce que boza kaka juste baingrat, boza na mauvaise foi, yango bosalaka yango. Déjà nous nous tendons vers la fin de cette émission. Je n'hésiterai pas de saluer quelques personnes avec qui je suis. Je salue le gérant Paulin Ndombe, gérant oyo azopermettre biso tosala baémission, baplace ya boye. Taka ndenge ezopesa. So olingi bacoiffer bien, contacte biso, totinda yo awa. Toza na Kimwenza na salon Paris, toza na salon Paris MJ. En fait toza awa, il faut ocontacte biso mpo okóma awa. Je salue l'ingénieur Terra Benjamin. Je salue également la main d'or Rema, le warrior de tout le temps. Je salue également le coiffeur le plus intelligent, Percy Warren. Sans oublier la coiffeuse Plamedi Bola. Toza na bango awa. Oyo aza na besoin babongisa suki ya bien, okomi awa, okomona Plamedi, okomona également Magui Makondela, coiffeuse la plus sociale. Donc ye mama sociale. So okomi awa, kaka façon azocoiffe, okoseka noti, okozonga oza toujours na esengo. Awa basilikaka te. Je salue également celui qu'on appelle le chef, le boss de cette salon en direct de Paris MJ. Je suis presque à la fin. Je salue la première dame de cette chaîne parce que c'est grâce à elle que je suis devant ces belles caméras en train de vous projeter cette belle image, en train de faire cette belle analyse aussi. Merci, on se retrouve à la prochaine.